bana nzambe ezali awa. Aziza Pembele TV, Aziza Pembele TV. Bo s'abonner, bo cliquer. Kaka bo cliquer wana. Bo s'abonner ba kuma ba membre. Ezali gratuit et sanga ke lo komote. Soko cliquer au comme membre pour na ko soutenir message na nkolo. Puis bo partager ba message. Bo partager yango. Mbote na bino na kombo na Yesu Masia. Balinga mi abana nzambe ezali ngai bongo. Mosali na nzambe oyo atindaka liboso na bino para kosakola malako na ye. Lelo liboso na bino pona koteya pe kosakola malako na nkolo na Yesu Masia. Bana nzambe bekira mu Yesu Masia mingi akoloba ezali te ya liboso to banda tokozongisa matondi kotonda nzambe pote yinde ya bateri yo na ngai tozongisa matondi epai na ye. Yawe mokonzi okumbama oshanjolama onetolama ozali malamu opesi bomoi na moko na moko to la musi moko na moko lelo komo na yo ekumisa na changelama na pesi direct na maboko na yo tata ibandile pe suka nango tikate ekota na kati na bampate na yo lokola mwana nzambe likinda ndenge balataka ilamba na kati na nzoto na bango tikate ngai prophète na yo ko maso latanga pe mobimba tata oyo komima kati na yo za inspiration mutu pe na yo na pamboli yo la kombo na tata pe ya mwana na santo amen amen. Amen, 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 amen. Balinga mi abana nzambe mateya na biso ya mokolo lelo ezali bongo na mokanda ya Ancien Testament. Na Amos chapitre 3 verset 3. Na bandeli bongo. Mateya na biso mokolo lelo ezali na mokanda ya Ancien Testament. Amos chapitre 3 verset 3. Nakotanga bongo makomi na kombo na Yesu Masia. Natangi. Deux hommes marchent-ils ensemble sans être convenus? Nabandeli. Deux hommes marchent-ils ensemble sans être convenus? Liteya na kombo na Yesu Masia nde yangwana. Balinge meba na nzambe mateya na biso ya mokolo lelo teme nango ezali embouteillage nani ndeko na bolingo. Embouteillage nani ndeko na bolingo. Alléluia. Alléluia. Bikenama bana na nzambe bofungola matoi kolanda mate ya mokolo lelo kozala disposer kolongola distraction na kati na yo parce que za makambo na nzambe bolanda ngo sérieux ba émission mususu zanga nango bo moye zanga tina te bozo ngo sérieux ya nzambe nde zala koleka ata o déplacer ozongeli mateya bandelaka e mateya oyo uti koleka mikoleleki bandelaka koyoka yango eza lokola buku na kati na yo pona kopesa yo boyebi amen pe luka ko kabulaka mateya ko partager yango na kati na bandeko bazwa pe bayeba bayoka tambusa mateya kabulula bandeko ekobikisa bato mosusu osali mosala na nzambe na tangwana yawa kumbama yawa pambola yo yawa sunga yo na molimo pe na mosuni amen. Balinga meba na nzambe boyoki mateya na mokolo lelo na mokanda ya Amos chapitre 3 verset 3 elobi nini? Deux hommes marchent-ils ensemble sans être convenus? Est-ce que batu mibale bakoki kotambola elongo moko soki bayokani te? Batu penza mibale soki bayokani te est-ce bakoki kotambola nzela moko? Ndenge nkola tuni nde bateya na biso mokolo lelo titre nango boyoki embouteillage nani ndeko na bolingo. Ndeko na bolingo ezaka moto moko onga na yipi kombo na ye Yesu Masia. Yesu ndeko na bolingo yo lingi ngai mingi yo kufela kingai yo tarisi ngai nzela. Nani ndeko na bolingo? Bele kaka Yesu Masia nde ndeko na bolingo. Me moto na mokili te. Moto na mokili te. Yesu Masia nde ndeko na bolingo.
bikele mo bana nzambe mateyara eye koloyebisa moko na moko pona ko comprendre ko yeba ba difficulté na kati na vie bato mususu bazo ko kwesama bato mususu bazo ko kufa bato mususu bazo souffrir ti lelo bato mususu bakufa pona likambo etali embouteillage ezali nini ezali nde ba relation oyo ozalaka nango embouteillage ezali nini ba amitié oyo ozalaka nango embouteillage ezali nini ba attachement bato oyo yo osala na bango ba relation bato oyo bakoma bami na yo bato bakoma bakamarade na yo bien-aimé ya jésus christ yawe na bibele alobi aboyi te ke bozanga bakamarade aboyi te ozala na bato aboyi te ke ozala na bamitié na barelation me yawe azotuna alingi ayeba ozosatache na nani mpe ozotambola na nani mpo bato nyonso na kati na mokili oyo baa bato na nzambe te bana na nzambe esengeli otambola na mwana na nzambe okoloba te soki totamboli na bana na nzambe bana na satana bakoyeba ndenge nini bana na nzambe yo okendaka na kati na eglize me barelation na yo baentourage na yo ezalaka banani bamusicien bamiyibi bato na ndumba bakoteya yo nini bakopesa otolo ya nini yo oza mwasa libala batachement na yo barelation na yo basa ndumba basi moko bazanga mabala makambo nene bakobomela libala un jour mpo toli nini bakopesa yo toli nini bakopesa yo moto na kati na yo ozoyeba teke barelation makambo nene na ndenge yango nde ebebisi makambo ebele ya ndenge na ndenge na kati na bato ndenge makambo elobi eske moto moko bato mibale oyo bayokani te bakotambola nzela moko non bakotambola nzela moko ndenge nini bakokoma ndenge moko ndenge nini bana nzambe bekelemu na yesu masiya oni okwami omibomi yo moko kozanga koyeba yo moko parceke nzambe atuni kati na yo te aboyi relation te aboyi osasosie na bato te aboyi ozala na kati na bato te moyeba ozosatache na nani amitié na yo ezali nani relation na yo camarade na yo ezali nani ami intime na yo nde yesu ndeko na bolingo embouteillage ezoya na kati na bato ya nini embouteillage nalingi oloba ke bato baleki ebele na kati na yo oya na bato ebele oyebaka te soki mabe mpe ekweli yo okoyeba te ewutili na famille ewutili na bakamarade ewuti na mosala ewuti wa parce que ozala bato ebele trop embouteillage na kati na vie na yo ozoso contrôle ozoba te mais parce que omicontrôlaka te parce que ozala ba koto oyo bato nga na amuta bato embouteillage eza kati na yo parce que jour likambo ekoyela yo okoyeba te ekweli wapi ewutili wapi ekoteli wapi embouteillage nde yao azopesa toli embouteillage keba na embouteillage elingi oloba te soki mituka eza na kati na nzela bofase botelemi bofase moke botelemi donc bozokola te bozopusana te yo na ya jésus christ barelation oyo bozoluka na kati na mokili mingi bazala bacimetière likolo ya barelation mingi lelo bazosouffrir likolo ya barelation na bamitié ozala na kati na église osambelaka bien sûr na bantu kozala na bato oyo mingi bakopesa otoli oyo basambelaka mpo bakopesa otoli na malako na nzambe me moto oyo asambelaka ta kopesa otoli nini so likambo eyeli yo akomema nzela ya mabe tamaso nzela ya nganga relation na yo ezali wapi nani yango oyo yo ozosatache na ye nani oyo okangami na ye nani oyo olingi asalela yo alleluya bana na nzambe ebekelamu na yesu masiya meme na kati na libala yo ozomona mpenza ke ozomonaka fiancé oyo ye te atwa kobeta afingaka makambo ndenge na ndenge moko na mobali mpe na mwasi ozomona mpenza ke mwana mwasi oyo so na bali ye na kozala na baproblème molobi kaka ke bon ngai nasambelaka tokoprie tokopesa toli akobongwana na ye kochange na ye wana ezali yo nde moto ozwi décision wana ezali nzambe te na age na ye soki 25 ans 30 ans 40 ans 45 ans yo kochange moto ndenge wana yo kochange moto ndenge wana soki nzambe te yo moto ozwi décision wana ondimi obali osatache attachement amitié relation après lobi ntango obandi kosouffrir obandi koyoka mpasi ya nzambe eza wapi kolela nzambe eza wapi problème ya nzambe eza wapi na likambo oyo yo moko moto osengage na likambo oyo olingi likambo wana
attachement ya malamu ezali ya mabe pe ezali sikoyo ke koluka ya mabe ozo s'attachement kama mabe pe ozo yeba mingi bazo yeba ke oui nzela ozo mabe likambo ozo mabe mokangame ka na kati na likambo wana fota nani bolingi yawa kita aloba apema me yawa pesio mayele ya koyeba ke likambo ozo mabe likambo camarade so na continue na ye un jour oloba ka bien moi non ndeko so na connaît un jour na ko so ba problème o ko so pe ba problème ko po yebi yango olingi liboso nsa baloba ba peso mayele ya koyeba mais pourquoi je continue ka toujours ko miko isala kata na likambo oyo mingi lelo ba bébé pona nini ba s'attacher na bato oyo ba ko attacher na bango te bien aimé en Jésus-Christ 1 roi chapitre 16 verset 30 à 33 roi Akab roi moko malamu nzamba lingaki mingi makamande na ninga zo makam malamu mais yawa pesi bango bibeko alobi na bango bino na kati na mboka bino bokoki kobala basidon niete bokoki kobala basidon niete pona nini nzambe ayebaki basidonien wana baza bato ya bakisi bato bamagie makamande na ndenge soko lingo kabwana na nzambe relation na attachement na nzambe ekabwana kende kozwa nzambe bikeko kotsa na kati na ndako na yo zwa bikeko zo ba nzambe mabe bampungu bakisi kotsa na kati na ndako yo na nzambe pe bokabwane makomelo biango bato mibale soki bayoka nde bakotambola nzela moko bokotambola nzela moko na nzambe te soko lingo kabwana na nzambe sala kaka makambo wana koma muto mokili sala makambo mabe na kati mokili nzambe pa bimi na kati na ndako na yo molimo na nzambe na yesu masiya bimi na kati na ndako bokabwani yango wana roi Akab kiteti ebomaka kozanga koyoka ebomaka roi Akab ake kosala mariage ake na mboka basidonien ake kosala mariage ake kobala mwasi na mboka wana mwasi nini Jezabel oh nganga magicien maraboué science occulte oh banini ba nyonso kaka ye bundoki kaka ye Jezabel azalaki na ba 450 prophètes y a starté na 400 prophètes de Baal 850 avant d'akana bango palia kalabango mesa moko basol la kayiba kisi akaba ke kobala kotokuna epesi nzambe kanda nzambe asepereki pote akaba sanki teti aboyi koyoka maloba na nzambe kobala ke kobala kuna eleki nini sami nini sikoyo ya akaba lokola ke kobala kuna atongi kutu na ndako neti église temple oban lokumbi so bikeko wana yoka roi o nzamba ligage makamba ke akome nango yoka makamba ke kosala oh bien aimé en Jésus-Christ na 1 roi chapitre 21 verset 1 à 29 akaba pesu su nzambe kanda ya nini akaba azalaki ndenge bafana na mwasi na Jezabel na mupanzi ya lupango no bango bilanga moka yake kuna ya Nabot akina na bilanga ne kuna Yesu ko akaba alingi nini bilanga wana ekoma ya ye kolo bilanga bona ye albi non ngai na ono tekela ngai bilanga ya vino o tekela ngai ya kopesa lokolo lokanga na lupango na nga ekoma ya biso kolo bilanga bi non nga na koteka mabele na nga te na koteka mabele akaba zonge na ndaka komi na souci azo lobate Jezabel ayi kokuta ya albi chéri ben pona ni ba souci ba kanda bonet mutumbo ozoka premier zanini akaba ebisi na ngai ko sombe bilanga pa ndeko to kanga nango lupango mende ko na boyi makamande na nenge na bundili ya pa boyi na motema moko Jezabel ebisi oh chéri eloko so yuke la pasi yango na oh ya eloko pamba abi eloko pamba na otarango abi na okipango vala no kimia parce que azaki de style yanga ngati magicien makamande na nini asali si réunion moko boyi ba faux prophétie ba prophétiser ma be likola ndeko Nabot ba prophétiser ma be ba le mabe ti ba bomi ndeko wana akaba azubilanga ikomi ya ye lupango ikomi na ye nzambe ku de péché so kanda bien kanda ni boso jakana ko bana mwasi ya ndoki atsuko abomi suna mutu alakela melisho mabe kobe apesu su nzambe kanda kuta kosana te akaba wana kaka siko akabe siko yo guerre faut ba récupérer ba mabele na bango ba botola alinga mene guerre wana ake ko lugana ni camarade Josaphat mutu nini roi ngope nani oyo nzamba lingi mingi Josaphat nzamba linga ki mingi paza ko makamba lamu mingi pa ina nzamba linga ki mingi akabe mutu mabe ake ko luka bakoma ba camarade erreur ya Josaphat
yango bana na nzambe okeba nani s'attacher na ye, nani okokomisa camarade, nani okokangama na ye, nani okokoma na amitié. Embouteillage, keba na embouteillage, embouteillage, kekotuka embouteillage. Josaphat Zoba ayebi bien ke yawa lakela akabe mabe. Akaba yekomona Josaphat mutu nanga ndenge na bien eleyo elenga ngana okende guerre moko boy yoko sunganga te sunganga to na guerre wa plutôt botla babelo babotla biso. Josaphat pesi etuli albi akabe so ngo kende fotuna na mulimo na nzambe so ke pesi yo nzela wana okeko bunda guerre papa kenda ka ndenge na bikenda te. Akabe akeko lugana ne banganga kaka ba marabu na ba prophète oya mwasi na ye Jezabel. Abengi se mo ba bonde ni ba prier ba faire ba invocation ba faire ba jeûne ba ye oh non. Nzamba do tale sabiso olongi. OK guerre pre gagner bon me ba tonyo so obotile ma bere ne sto. Josaphat mo limo na nzambe lati abi aninga nya le Akabe. Na bo ite malgré ça otuni ba prophète de Baal wana so ba 450. Est-ce que ça na motu moko te to prophète moko sous de koko tuna Akabe bi tout na soni 450 ba ngoni sous ba lobby. Et que ngana gagné bon elingo loba te ba na nzambe so ba te belé ata bato ba ebele ba lobi malamu pona tina le likambo moko ke likambo na za juste non po mutu aza mutu ke likambo na za ya solo non. Akabe bina yebi prophète mo boye mais aloba makamalamu pona ngate jamais sakola makamalamu oyoki ya un prophète de Jésus-Christ un prophète ya nzambe asakola mpona sentiment ba tude okoza mokonje okoza président akoloba ainsi dit l'Éternel akoloba teke pona sentiment pour pesa mbongo abala sakola na bisako otozo mona yango to mona na bamboka na biso bisakoli ekomi kaka pupu azo bambogo ya ba intérêt bali ko kumisa mokonje bali ko loba ba madame mokonje pour tout makamale pour azo ba intérêt ona loba makambo e wuti na nzambe rien. Josaphat benga yaya ba bengi Miché abondeli ba prophète 450 bazo bisa Miché babi folo baka kandenge bisuto lobaki pour biso de achi to confirmer to rebelle to confirmer ka longi yo pe folo baka ne wana Michel bi non ngana ko loba obino bo yena ngote bino boza bino ngana zanga ngana ko loba oyo nzamba ibesinga o non soko lobi wana to ko yiba bi non ato lengisi un prophète de Dieu abanga ka te prophète nzamba banga ata akoloba o nzamba ko loba Miché abondeli aye ko pesa réponse abi na moni na likolo molimo na nzambe moko boye ange na nzambe azo senga nkolo permission bi tikanga inga na kokoma kola esprit na kokota na kati ya ba prophète de Baal wana ba cha Akabe na erreur comme ça baloba makambo oyo elongolo ya malamu te ba prophétie ya lokuta donc prophétie wana baroka esprit ya nzambe mute kotaki pour ba prophète wana basala na erreur abe sobo kena guerre gero boko ganete bako bumarua boko ozonga bo moite Akabe bi nalobaki nini jamais asakola makamala mpona nga kaka makambo nalobaki nini ale bo joye bo tshena boloko mosakoli mosusu kudu prophète mosusu de Baal ya gifle na Miché bi lokola yo betinga mbata na kokota nga prison mais mokolo ngo eko yela bino tobo zo kele guerre yo banokima chambre na chambre kokima ba keshiko guerre andimi na ye 450 prophète na ye wana Josaphat Zoba mwana nzambe Zoba ali kokota na mitié moko nzamba lingaki te Akabe kosie omoni bo camarade yango bo camaraderie yango Akabe kosie albi Josaphat obi ndenge tozo kele guerre ngana olata nanga bilamba bo konti te yo lata nanga bilamba bo konti loko yo zawa ngana olata nanga te na ko se déguiser nanga yo kama yele mabe Josaphat Zoba alati teni bake guerre or ke ba ennemi kuna pe balbaki soko boke na guerre bobo mabutu mususu te bobo maga ba roi yi wande na za posa na ibo ye la makila na ye alléluia tango ba ye ba minebe bakota ba mona Josaphat Akabe se digizaki na ye alata na ye teni yango te akosaki ye alata ne teni mususu Josaphat sikoyo mtalata ke teni ba ye pa boma Josaphat face à face Josaphat mona liwa na miso Josaphat ganga na cri Yahweh aganga Yahweh abikisa ye Seigneur nzambe na nguye lokola lingaki Josaphat apikisi ye babomi Josaphat te lance batire
lance les Josaphat Margal la teni mais la câble le cola yé nzamba mona yi kat na na mabena ye mbala mo lance koti Akab ali na sa touché na mon na zoki ba memi ye bo ba mema ye ba longola ye bo longola na kan ba mi na kabo Akab akufi yoka na bino makambo Akab akeko kufa soki nzamba salaki te nde Josaphat mutanga kufa na sikana ye amitié embouteillage ba camarade nini yoko chamakolo. Deux Chroniques chapitre 19 verset 1 à 3. Prophète Jéhu aye komona Josaphat ayebi su Josaphat albi Josaphat mais oza ndengeni nzamba alingi yo mingi yo oyebi yango bien ke nzambe alakela Akab mabe Akab akena kobala Jezabel nzamba alingaka te pa boma mukolo bilanga muta bilanga kuna oyebi makambo wana nyonso tu mais yo oyebi ke azalaka na bilakele mabe yo kaka okomisa camarade na ye omoni ndenge olinga kokufa nzambe mutabikisi yo akosi yo mpe na guerre abi lata bilamba bokonzinga na kolata te or que yo ndolinga kokufa kati na ye keba na yo na makambo yo osali. Alléluia alléluia bakebisi ye quand même Josaphat malgré nzambe alingaki ye Josaphat ayokaka te kaka Josaphat ayokaka te ake kosala susu camarade nani na Akazia azali nani moto moko oyo roi moko oyo nzambe alakela susu mabe asala mabe yawa alingaka ye te bien aimé soki yawa alakeli mutu mabe soki yawa apameli mutu yo kokende okende konégocier yo oleki nzambe na bolingo yo okende okende konanga yo oleki nzambe na bolingo okoka te bien aimé tango ake kaka pan bakomi bakamarade nzambe asepelaki te basali bateau bokusi babateau bapiro banavire babanda kosala bacommerce na Akazia yoka akosala commerce na mutu oyo nzambe ayina bien aimé en Jésus-Christ yawa tindi Eliezer papa na ye kumbo yaki Dodava kende koyebisa Josaphat ayoki te toni bapesaki na Jehu ayoki te Eliezer ayalbi Josaphat oza ndenge nini bapekisaka yo kotambola na Akab te olingai kokufa nzambe abikisaki yo lelo mpe oye kaka na Akazia otambola na Akazia mutu mabe Akazia oyo nzambe alingaka te yo kolinga otambola na yo komise camarade na ye oza ndenge nini osalama nini yawa asepelisa bia mbala oyo akobikisa lisusu te oza teti wa mutu makasi ya mbala oyo okokufa suka na yo emonani bake na bateau na navire bakende ba commerce ne bakende ba bateau panzana na kati na ibale ale ye Josaphat na Akazia bakufi bikela mo bana nzambe Josaphat nzambe alingaki ye mingi Josaphat azali mutu malamu mais ake kokufa na likambo oyo kiteti mutu makasi bazopesa batoli aza koyoka te bien aimé en Jésus-Christ soki mutu alakelama mabe mutu asalala mabe tambola na kama mabe yo te mutu oya kubikisa ye yo te mutu ko encourager yo za avocat ya nzambe te. Faut faire très attention à la relation muta lakena mabe nganga moko bu makamana yo kongama na yo kuma kotambola kongama na katna okuma ko benda ba malédiction makamna yo makamna kuma ka ba freinage makamana yakali yo kalikambo oyo. C'est pareil ce qui se passe dans le pays na biso yoko ba République démocratique du Congo. Akab azagi malamu ayokate ba lakeli mabe mais aye ko s'associer na Josaphat mutu malamu bosali kuna na ba politique ya bino bozo sala wana o to sala ba union bo iso ba union bo sanga na ba yo ko sala union bo ko sanga na bato o bazala makila na maboko o ba boma bato o ba boma ka bato o ba boma ka bato bazo nyo ko la bato yo ko comme ça ba camarade na yo ko sala union na bango bien aimé à Jésus-Christ l'ICC ya Josaphat oyo bo ya ko kufa ba misusu na likambo bo yebite na makambo oyo parce que bato wana misusu ba o misusu baza wana ba lakela ba babe aucun jour. Bon, mon appel Moutoumoko à 5 pardon, à l'écacalbi que peuple, en tout cas, n'a pas kibino, peuple n'a pas qui n'a se repentir, nous sommes jamais. Car les mêmes bateaux, Bolibo s'associer bango, embouteillage pour Bolibo Sangana bango, Bogobando tambolate, Mboka peko tambolate, Boban monaka pour, vous télémé, vous poussez
botelemi bopusango botelemi botelemi embouteillage ne nzambe aboyi po bato wana basala makila na kati na maboko bato wana bakobongwana bakobonga nano eske babongwani nano babongwani te bato wana bazoboma basala makila na maboko boye ale boya tosangana na bato malamu na makambo ndenge biso nyonso tosangana bien aimé à Jésus Christ faut faire très très attention très attention bokamata kasi banganga te bino bato bosambelaka bien bokamata banganga na bamagicien nyonso bosangana na kati na église bobondela nzambe mpo nzambe apesa bino réponse bozwango non embouteillage osatache na nani osangana nani bien aimé bamalchance mosusu na makambo mosusu eza na bato botambola na bango bato bomonaka awa na kati na mokili alakelama mabe atambola na mabe na ye me bapekisaka yo omonaka mpenza bapekisaka kotambola na moto te kokangama na moto te moyoyokaka te akomo memelo baproblème na kati na yo na kati na bavi na yo makambo ndena bien aimé à Jésus Christ bamisusu bakweya bamisusu bomoi na bango ebeba tokamata 2 Rois chapitre 6 verset 26 à 29 bamama mibale baza bakamarade mboka ekoti nzala na kati na nzala wana bayokani babi nzala mpenza eleki moko ayebisi moninga na bino na nzala oyo toboma bana na biso tolamba tobana na oya yo so tobani na yo tolambi ntango tosisi tolie ntango tokolia oyo koya nde tobomi susu yanga alleluya ozosatache na nani okangama na nani amitié na nani moko wana andimi bakamati babomi mwana na ye bakatikati mwana bakaningi ye na mafuta bazuba mwamba nguba na musaka balambi musuni ya mwana baleba sisi batondi ale siko esili ekomi siko turu ya mosusu hayi webise bo siko ekomi turu ya mwana mosusu na aboyi abi ngala tindaki yo boma mwana bete ngala tindaki yo boma pesa mantata tie koma pa ina roi yo kama kamora regreta bavandele le likambo oyo pona nini toyokanaki ne boy yaki nini abi toyokanaki na ye toboma na mwana oyo nga na sima so toleto sisi na sima tobandi na ye mais siko na mwana ke lokote amen bekelo me jomasi aba na nzambe faut faire très attention bokeba bosala keba na kati na mokili za malamu te na kati na bat na mokili alléluia bien aimé en Jésus Christ so totali bien na makomi ya Jonas 1 verset 1 à 15 Jonas azotambela na mbeba na ye nini yawa atindeki ye akende koteya na Ninive po Ninive masumu eleki bayebisi Jonas kende koteya nzambe ayebisi kende koteya kuna po bato babika po te nzambe amonaki ke Ninive kobika na nsima ya ye so ake koteya Ninive kobe Jonas atali masumu ya Ninive atali bato nde bazali ndenge bato batambola bundumba bato baincrédule bato bateti alobi mosala nzambe apesi ngai osimba te ngai na ndimi makambo te apona moto mosusu me ye alobi yo kaka Jonas asalaki nini akimaki aboyi achange mboka alobi ngai na kolongwana me yawo moto aponi ye nzambe basala na ye te Jonas ake komata na bato batekaka biloko mpo akima Ninive kokendakendaki na kati na bato wana boyebi soir nzambe na nguya akitisa tempete mabe mopepe bato ekomoningana mopepe bato na kati ya bato bazokomprendre balimi mopepe ezowuta wapi bato babondela ria basala boyo ria babainfoka ria basalaki nini babandi obwaka babiloko na bango basala batrafic bavoyage babiloko bamarchandise bazobwaka mpo alléger bato mpo bato ezala équilibre bien babwaka na biloko na bango koteka bazoprie me bake kokuta moto moko na se abatama avandi kaka babi bayi komona babi non me ndeko eza ndenge nini yango boye biso tozobondela tozoprie awa tozobondela tozala mbeba awa yo vandi na yo batami aka awa eza nini yango tosala tirage sort basali tirage sort ekweli wapi ekweli ka Jonas ayi kondima be te eza nde ngai yango mopepe oyo sapo nzambe atindaki ngai nakende koteya liloba na kati na Ninive naboyaki kokende yango natindi bwa mopepe wana ya makambo na alleluya bato babi me non ndeko komo yokosala biso biloko boye likambo eza ya yo na nzambe biso toye kokwea na kati na mbeba oyo ndenge nini alleluya bomoni bamarchand bazwi problème likambo etali bango te bakweli likambo etali bango te babwaki na bamarchandise Jonas akomisi bango bapauvre bakomi bapauvre bombongo na bato ebebi mpo na nini ye nde moto azalaki na mbeba na ye bomoni bana na nzambe
mbeba ya jeunesse elatisi na bato basala batrafike na bango babwaka babiloko na kati na mai bato wana na kolenga bakamana mpona nini ye mutu azalaki na mbeba eye na bato mosusu akoti yo na kati na ndako malechance na ye ebebisi libota mutu mosusu na kati na famille akenda kozwa kisi na ye kisi oyo akenda kozwa bikotakota na ye famille ekóma na kati na problème bato bakóma kokufa mabota ya bato ekóma kobeba makamana mpona mutu moko libota lilakelama mabe po akenda kokota akenda kosimba siko Rose Croix asimba lelo bafamille ezosufri mpo ani barelation mpona nini ndeko moko amemaka ye na Rose Croix siko amemaka siko wapi na basianse moko boye azwaka babiloko moko ye moko kuta kufa atika babiloko wana biloko wana ekóma kolia ekóma kolia parce que akomaka na mbongo oyo aza koutilize ezalaki mbongo ya biloko mabe asimbaka famille ekóma kosufrir famille ekóma na kati na problème mpona makambo oyo attachement relation nini yo za nango otie lokolo epai wapi faut faire très très attention bana nzambe bekelam na yesu masiya boyeba epai wapi bozu s'attacher epai wapi o ngai camarade nanga camarade nanga intime nalingaka ye mingi makamane intime na kati na yo boyoki na kati na nzambe yesu ndeko na bolingo yesu ndeko na bolingo yo olingi ngai mutu alingi yo koleka yesu azate bana nzambe attachement epai wapi bato batie makolo embouteillage bato bazosouffrir na mikolo oyo makambo nene ntina bato bazosouffrir embouteillage mpona nini bacamarade baleki trop na bato baleki trop mpona nini bien aimé en Jésus Christ faut s'isoler kozanga bacamarade te kozanga bato te mais un moment faut s'isoler sinon okoyeba te baproblème euti wapi makambo ezosouffrir euti wapi embouteillage parce que yo moko tia baembouteillage na kati na yo koto bato nakamuta bato nga bayebi ngai partout yo mais epai web mabe ekokotela yo na epai ekokotela okoyeba te nani asali yo boye ti okóma na kati na pasi okóma na bambasu oyebi mpe te mutu abwakeli yo parce que ekoyeba na ndenge nini parce que ndenge oza wana embouteillage na kati na yo baembouteillage na kati na ndako na yo omona ndako moko yaka baembouteillage na baembouteillage ndako nanga bafeti ndako moko bafeti na bana kutu batangaka bien te makamane chaque week-end makamane mais faites attention toi aussi faites boya miteto boyi tie bana na nzambe mais keba na kati na bato nyonso yo ozokotisa wana est ce que bato balingi yo bato na yo mpenza balingi yo mpenza bana nzambe mpona nini bozokomitika boye mpona nini bozokomiteka boye bana nzambe likelamu na yesu masa vrai attachement ezali mutu ya komemela yo un plus mutu ya komemela yo quelque chose mutu ya kolakisa nzela malamu nde attachement nzambe azolinga yango wana ke nazaka na likambo moko boye ndeko nasunganga na likambo wana mpo epesanga likambo moko boye naka na problème na kati na libala na ngai ndeko nayaka aporta biso soutien batoli makambo ndenge libala evanda yango nde attachement nzambe azolinga makambo ndenge ndenge bato mpe nzambe azolinga naka na problème moko bo ndeko namemanga na nzela losambo lelo nayebi nzambe nakoma kotambola mpenza soki ndeko wana te ngai nde nakufa yango nde attachement nzambe nde azolinga amen. Soki totali na Ruth chapitre 1 à 14 na 4 à 13 Ruth a s'attaché na Naomi nde bokilo moko boye oyo Ruth abalaki mwana ya Naomi ya mobali mais bana bakufi kuna bakufaki Ruth atalaki Naomi atalaki te maman so na s'attaché na ye so na kangami na ye na wala bien ngafuna kangami na maman oyo Ruth ayebaki po amonaki deja mafuta na nzambe amonaki bon nzambe na kati na mama wana akangamaki na mama wana bakutaki na wapi na Moabita fu bazonga sikoyo na mboko ya bango Naomi ayebise mwana mobali na yo asakufi tikala na yo kaka mais Ruth te mama ngana ko tiko okende mwana te malgré ça mwana yo balaki nga kufi mais ngana ko tiko okende te ngana kangami na yo fa ya abi tikala ka bitenga na ko ya bayana ye. Mais Naomi a s'entretenir na ye alakisi ye avandisi ye atindi azu Ruth lokola penda mwana ya ye abano pesa Ruth batoli abano tala Ruth kati na ye ay komona Boaz muto ya mbongo makamane na nabi omoni munde kona Boaz Ruth kende musala kende ko yeko musala kuna ake musala bitala ndeko wana nde nazomona Boaz wana Ruth yo fo
bubala na ye abi nakobala nene abi mwana nga omoni ngokende kuna basi baza ebele me bongisaka nzoto na s'entretenir nzoto na yo bongisaka moi maquillage moka bien hein donc moi parfum ya bien kendaka albi chaka mafuta malama albi va oin-toi mi bongisa kende okozali bala asalaki ayokaki toli ya mama na ye abalani na Boaz yoka ba relation nzambe ezolinga ba attachement oyo nzambe azolinga ya malamu makambo ndenge na ndenge ikilo na Yesu Masiya elingi koloba teke mutu nyonso tofa koma kaka camarade na yo mutu nyonso kofa koma mutu na yo non soki totali na Actes des Apôtres chapitre 13 verset 1 à 4 bien-aimé à Jésus-Christ Paul na basali na baprofete basangani baprofete nyonso basanganaki baprofete basangani balingi po te liloba na nzambe etelema na Antioche mais tokopona basali na nzambe nini po bakele koteya molimo na nzambe epemi ke non Barnabas na Paul botia bango maboko na motu bopambola bango bakele koteya liloba wana alleluya bapamboli Paul na Barnabas bateyaki batamboli liloba ndeko ya Barnabas Jean-Marc Jean ya évangile te mais Jean wana nde comme ne Marc ndeko ya Barnabas accompagné bango akomi na nzela sunduli bango abendani na ye Paul bakontinue ba souffrance babetama fimbo bateyeli liloba banyoko bakomi ti na Acte chapitre 15 bien-aimé en Jésus-Christ sikoyo ekomaki ke ndenge batambolaki fo bazonga kovisite baparoche nyonso balekaki bayeba siko misala na nzambe oyo batikaki baplantaki so baeglise wana eza malamu mpo na lobita ndenge totei tozonga susu toyeba misala na nzambe oyo totiki siko eza ndenge nini Barnabas abi wi tokozonga mais ngai fo tozala accompagné na ndeko na ngai Jean Marc wana Paul alobi abi Barnabas ozomona teke biso ntango tozokoyena basouffrance na tozoteya Marc ndeko na yo wana neve na yo wana akimaki biso atikaki biso asundulaki biso nga nakotambola na moto toza nzela moko nga na ye te Mateya elobi nini eske bato mibale bakokotambola nzela moko so bayokani te abi te bosimba te bien-aimé basala butu mobimba discussion kaka Barnabas akangami kaka fo bakende kaka na neve na ye Paul alobi te nzambe atindaki nga na yo apamboli nga na yo ye aza ye komo yo ya kokotisa bafere na biso bana na nzambe ena makambo so bosalaka na kati na manzela ebeba mpona bokoti corps étrangère embouteillage moko ye kokota bokoti embouteillage omona makambo oza kotambola bien bokoti embouteillage oza kosala commerce bien okoti embouteillage ebebisi commerce bozalaki bien na kati na ndako bokoti embouteillage moko na kati na ndako mutu moko ya embouteillage ndako ekota mobulu na kati na famille bokoti embouteillage biloko nyonso to bato nyonso baza bato bandimaka te eza motu nyonso ofa koma camarade na yo te motu nyonso ofa koma mi na yo te motu nyonso ofa koma attachement na yo te mpona boyi aboyi na motema moko abi non ainsi dit l'Éternel non nzambe apesi nzela te elingi kolobaka teke non mais Paul aboyaki Paul aponi sila na place na ye ale Barnabas azwi neve na ye bakei alibi bon bino kokende so bokende bakabwanaki makambo mangombo ebandi lelo te mpona kokabwana bayokanaki te bakabwani wana ake nzela na ye wana kuna pe ake nzela na ye mais Paul bake aponi sila mais soki totali na kati na makomi na nzambe bato oyo basala misala mpenza koleka oyo balobela eza Paul na sila na kati na prison Paul na sila Barnabas histoire esukilaka wana bien-aimé mosusu eza volonté na nzambe soki likambo esangami ke botambolaki na ndeko bozalaka na ndeko bokakama na ye ekomi moma moko ezosimba te tika esimbi te tika ye koma komibeta ndenge nazo comprendre te ndenge ayalema abloke nga na bareseau sociaux abloke nga na WhatsApp abloke nga na Facebook abloke nga na Messenger vraiment ozokomibeta mpo na likambo na tika ye soki okontinue kozwa ye embouteillage okotia embouteillage na kati na vi na yo mosusu azali ke nzambe amoni ke embouteillage kati na yo azali bloc to freinage na kati na ngo mwene atie na mopanzi abe continue na yo moko tambola na yo moko bien-aimé oyeba kotambola na nani yo lingo saka likambo lingo so lingo sala likambo ozoluka ka mutu moko aya ko accompagner likambo wana
Mais moto yozo benga on n'a pas comprendre les cambona. Ah, embouteillage. Na kat l'église ozo na kat l'église nsamba pesio mo kumbo sa na kat l'église. Molingi mutu moko ba ya ko appuyer yozo ka so ba yepo église ne ko tambola ba OK, ba embouteillage ndezo ko na kat na mangomba. Tina ba na kat na chorale, au moins mutu moka kota na kat na chorale na kat l'église. Chorale izako yemba ma bien, chorale ya bien, mutu wan lokola kota chorale ya église comment embouteillage comment église comme mubulu chorale bo sala boye mubulu boko mo mona kama kama mubulu c'est que bo za na embouteillage na kat na bino. Embouteillage moko za wana bola de la bien alléluia même la carte na mangombo mona basala nzamba basala na carte na kimbe boye okotsa mutu moko boye bakite o mosala nzamba akota basala nzamba msuba kumba ndumba msuba kumba melima sanga pona bokotsi ba embouteillage bokeba na ba embouteillage na carte na bo moyi na bino bokeba ba embouteillage na carte na ba vi na bino bikotsa kotsa bilinga linga bilanda landa bibala bala okokotsa embouteillage na carte na bo moyi na yo na carte na vi na yo bien aimé Jésus Christ. Ce que tu as dans Luc 23 chapitre 12. Pilate na Hérode ba yokanaka jamais. Ba yokanaka jamais. Mais tango e comment ki ba kanga Yesu Masia. Ba kama Yesu Masia. Ba yokani. Ba to ba yokanaka te ba yeko sala siko bloc embouteillage. Pourquoi ka? Ba bon Yesu Masia. Bien-aimé. Keba. Mutu nyonso aza mutu ko s'attacher na yete, mutu nyonso azaka mutu ya kotambola na yete, mutu nyonso azaka mutu ya camarade te, batu mingi na kati na mino bozo yeba te. Pona ninga na sambela ka na linga na boya ka mutu te boya ko motata ninga mutu yozo lobela wana. Ao seka yo bien ah, komesanga ya yo, komesanga camarade no okoyeba. Okomona suka na embouteillage. Nano yo monate, suka na embouteillage, oekanga kati na makamba. Alléluia. Bien-aimé en Jésus-Christ. Molinga mina mwana nzambe. Oza mwana nzambe. Bien sûr, banolanda bato ba terre le lobana nzambe. Bato ba yaka na toli na nzambe. Ba kambio ba relation nzela na nzambe malamu. Mais yo OK na kat na église oyo kei. Mais makambo bazo te na makambo bazo kenango eza ya embouteillage. Mu yo zo continuer. Yo zo landa kaka. Mu zo ba ke oyo eza nzela ya embouteillage. Yawo ya walobi osoko s'attacher na nani? Nani ndeko ya bolingo na yo? Oya lingi yo, nani ndeko ya bolingo na yo? Sou Yesu te. Est-ce que mutu yo zana ya alingi yo? Mutu yo zo tambola na yo, est-ce que aza mutu na yo penza? Relation yo zo tambola na kata alingi yo? Mubali yo zaka na ye, est-ce que alinga yo? Aza embouteillage te. Mwasi yo tambola na yo, est-ce que aza mwasi na yo? Aza embouteillage te. Ozo mona pere que likambo eza embouteillage. Molingi kaka obala kaka. Pona nini? Posa libala. Pona nini bazo seka yo? Pona nini baloba ko bala te? Mais oké ko bala likambo mo embouteillage mo na kati na vie na yo. Ozaka na ba chance. Oza makamini so comme na embouteillage na embouteillage. Ba blocage na ba blocage. Pona nini? Ozayi ko mona. Ozayi ko vivre. Nzamba zo talisa yo. Ala soke tela muto za boye. Akabaka na yete. Pendinga zo na okabila yo te. Pe alinga na yo te. Abwa kisaka yo. Mais ils ont forcé bolingo ko forcé. Après le lobby on est dans Nzambe. Après le lobby on est dans Nzambe. Et puis relation même amitié même na mutu o yiba ke garçon yo. To frère yo, ndeko yo, to vanda kana iboye, to zakaboye. Na mona linganga te. Alinganga likolo. Sikoyo, Nzamba sa skoni. O yebite o yebite. Sikoyo ya Nzambe za wapi. Apeso mayele deja o yebi. O lingi kaka basakola. Olika baloba ke mutu alingaka yo te po yo yeba. Zoma yede, mi batera. Okoboya yete. Mais benda nzoto. Soko za okutana ne 20 fois. Banda okutana ne 2 fois. Ti etika limbala moko. Oza na problème na yete. O effacer malembe. Akoya ko s'attacher kanga na ko kole kat na yo. Ki mambote jo na lobi. Ngana kat sibo po koto ba bouchon za la katine ko koto ya mbote na kena nzelo za ba bouchon. Alléluia. Nzela ya Yesu Masia. Nzela bo lingo, nzela bo sembo. Olinga li loba nzambe fo o partage ka pena bato ba lingi li loba nzambe. Po ba ko porter un plus, ba ko porter connaissance, ba ko porter makamane nene. Yo olinga nzambe. O wuti église sisi yo wana na banganda ye perse ya atamilangwa ya bato balinga bilamba makamane na ndenge ba okoyiba. Yo wana wuti église sisi oke perse bato bayibaka, bato batongaka, bato bafingaka okokoma mutongi.
yo wana na kati na yo ndeko za wana outa na kati ndeko sambela mais attachement na yo mingi mingi ba camarade na yo ya ba musicien mais siko olingi siko nini pour ne pas yo zali oza pa na nzambe tu oza pa ba musicien non attachement ne zo wa pour s'attacher na kati na Jésus Christ okomi mwana na nzambe bien aimé en Jésus Christ ya wa koko tikote quel que soit passe quel que soit minyoko quel que soit nini oso s'attacher na ye ya wa sala ya wa zo sala na bato musu pour nini au sala te pour nini pour bato musu oza mutu na yete oza mutu ata ngangi akoyiko yete alobi na soko ngangi ya wa ko ya akoyoka yo tango yo ngangi ya wa bene pour nini o s'attacher na ye o kangama na ye amona ka yo o sala na ka ye o bondi na ka ye o zana bolingo o sunga ka batu nde ya wa s'attacher kat na yo mais bato bazala makila na maboko bato ba bomi bato yo ya wa nakela babe yo komo komisa ba camarade na yo ko bana tambola bango keba ya o mususu akobomo pona ba attachement na bango pona nini o koma lokola ima o lati parfait ya bato mabe wana kasi yo mto lingo lobaka za motei kasi te ya bango babongo la ana ya wala bagi bato mabe te kasi ko tuni ko te ya bango so babongo ni gloire à Dieu te ya bango bon gloire à Dieu mutu akokisi soki 50 sur 60 na mabe yo ndio bano yo ko changer soki nzambe te yo ko changer mutande wana yo ko bongo na mutande wana yo mo ngamoka na ko prier ya ko sala katna mo ni aza incrédule aza race de vipère bato ba oyo ba laklama babe ba ko kufa na babe ato lobi na yo ato tei na yo embouteillage yawa yebo bisakat na yo relation nini yo landaka ya mabe ya malamu papa oyo ya yo landaka papa ya malamu to papa ya mabe ami yo tambola na ye ya malamu to ya libalo yo zo lingo kene ko bala na libalo zo lingo kota eza ya malamu to ya mabe bolobi yo lela te loba te e ya bato mosusu si balakela mabe batambolaka na kati na mabe na kati na bango soko s'attache na ye kaka ba okomi na baproblème Jezabel yo ko bala de sika moko tamu so bapekisa yo ba famille so peso toli so biso ke ndeko e pa yo so kende wana biso bino makamna bino makutimi bino makam abite biso na bango to yo kana kate to bana na kaboyete so ke ko komi ko tsama kam yo kena kitete me ko komi lukla bitumba ti o bala o ya kana bitumba o makamale parce que si ba yebisa yo tamu susu ba pesa yo toli tamu susu makamu susu yo yebite mususu zali ba lien ba yo biso ke keba to ala ba lien moko kuna yo o kina kiteki mais sambela penza mena kimia o zape mutu na nzambe so za mutu na nzambe te o kolonga pona ni bozo ko mikotsa na bakambo yo yali ke nzamba sal la bino osilo to bozo bake likambo za mabe osilo to so mona ke mutu ya za mabe osilo to bozo mona ke ngana ko ke na relation te mais so baka ya ko sala non relation nini oyo poni nani yo ko tambola na kati na ye keba na embouteillage oso bato ke oyo nselo so atamboli nazana bitumba na bazana ba embouteillage molingi pe ko okota na kati na nzela wana na bitumba amen ba futa nani sikoyo yawa mabe ya nzambe za wapi église so na ke église na yo kaka déjà na mona ka ozo vivre ozo mona makam nango mais yo moko linga ka vendre ozana na ba embouteillage wana continue na ba embouteillage na tika kolela parce que yo lingo za la embouteiller tika kolela bongo ya nzambe za wapi mabe ya nzambe za wapi yo moko lingo za na kati na ba embouteillage yo moko lingo bien aimé à Jésus Christ bikena mabana na nzambe faut faire très attention très attention na kati na bo moyi na bato nyos bozo mona ana kati na makile ba bato na nzambe te ndiki toza mélanger ba na nzambe mais boyi bate sur 100% 80% na kati na mokili eza ya kobeba 20% nde eza malamu est-ce que yo za parmi ya 20% wana 80% basa ya kobeba diable atie bana na ye diable atie na ba réseaux sociaux yo lingi ba relation na ba réseaux sociaux yo lingi ko linga basi na ba réseaux sociaux yo lingi ko s'attacher na o lingi ko mona photo te keba batuwana na ba sirène ba tibilongi ba tie ba yeko tante po ba yebike na réseaux sociaux ba to ko zo batu
tina kat na église molimo na nzambe zo yebisa bino tina ba kat na église ba koti na ba kat na église ba ko vanda po ba yebike ba nyonso ba kimi na kat na losambo yo moko faut comprendre oyeba ke na zo ya me muto yo na kat na église na continuer na ye na moni aza embouteillage na vie na ngai il faut éviter ye oyeba ke na muto yo a embouteillage keba na embouteillage bato mingi kaka na kat na bino bozo bateke partout Satan a tué mitambo partout nana kobikisa yo mwana nzambe tala Josaphat nzambe alingaki ye mingi mais kiteti na ye bamiso mutu makasi basabisa tenga na bondelaka nga nzambe akosala ngai bon nzambe akosala ozomona mabe mais nzambe akosala ozomeka nde nzambe tika komeka nzambe mabe ezali liboso na yo olingi yawa te ya nini olingi yawa sakola nini bien aimé en Jésus Christ nzambe nango ya mona bino ayebisa bino na molimo mosanto esengi losala nini bondela kati na nkolo oza na mitie sikoyo kolobaka ye bo nga na bakamarade ebelebele na ye lesa bondela tuna nzambe mwana na nzambe oyo abondelaka nzambe ya solo yawa ekartaka ye bato mabe yoka bien oyo nyonso asambelaka nzambe mpenza na kimia nzambe aekartaka bato mabe na pene na ye atiaka bango na mopanzi soki oza mwana mobali obondelaka mpenza bien basi ya mabe bayaka liboso boye yawa balolongola bango liboso na yo obalamona kaka bana okarte kati na yo ata ye mpenza boye yawa lakisuke akolakisa okoka keke moto okeba longola ye akotinda ye liboso na nsima na yo te ndenge moko na ndeko mwasi soki mpenza obondelaka nzambe mpena bien na kati na kimia mobali mabe soka ye yawa akoumisa te akolakisa oke ta moto oyo aza embouteillage aye kotia embouteillage na kati na vi na yo tia ye na mopanzi yawa akoki kotika jamais kotika mpate na ye jamais lobo osambelaka nzambe na solo te mais yawa na bibele ayebaka so likambo zo akoyebi soki tala boye akoyebi so mpe tamuso akolakisa na bandoto so na bandoto akolata ta mutu akoyebi soki yo zokenda mutu wana na basekre oyo oyebaki tabe tala boye yawa akoko bomba bana na ye abombela bango makambo te yawa alobaka nyonso atalisaka amonisaka nyonso bien aimé ya Jésus Christ lamuka bondela nzambe na kati na kimia likambo nyonso lingo sala tuna kati na nzambe so omoni mutu tuna mpe volonté ya nzambe mutu oyo bon est ce que eza volonté ya nzambe lobi bokokoma na problème ya embouteillage ntango balolela c'est trop tard nayebaki te en tout cas kozanga koyeba mutu oyo asatache nanga me ndenge ayibanga babiju na ndenge akotisanga likelemba moko oyo mbongo elekana abunga monanaka te alleluya tosaka na association moko boye association ya bien boye kana bien boye okoti mutu moko boye embouteillage akotaka sungi makama association epanzani eri ya malamu baembouteillage bato wana baembouteillage aki s'attache yo osapporte eloko moko ya malamu mpo na nga te namona mpe likambo malamu oyo osapporte mpo na nga te ngai na kosatache na yo okoma mitie na ngai ya bakamarade ya likambo nini kotula ya bakamarade to kozanga ya bakamarade boni boyi bino ndeko boni kozanga bakamarade to kotula ya bakamarade ozanga eza nini non yo kokaka teke ere moko mpe te balobi koyina bato to koboya nde te me mibatela nde keba na embouteillage ekoboma yo embouteillage ekobebisa yo yawa apesi yo boyebi bondelaka sengaka volonté na nzambe na moto nyonso ozosatache na ye na mobali na tata na mama na mwasi na camarade senga na nzambe parce que mingi bamisusu balakelama babe mingi bazotambola na mabele na nzambe nzambe alingaka bango so aza na kanda na bango yo okomisi ye camarade na yo yo okomisi ye yo keba okolata pasi ya moto tamususu plus kokoleka ozopesa nzambe kanda ya kosassocie na bato ozomona bato bazosala mabe omona bato bazotamba mabe mais yo ozosassocie na bango oboyi mpe kopesa bango toli oboyi kolakisa bango ke bazosala mabe lakisa mutu so basala mabe lakisa yeki mabe na ye seke osala mabe mais yo ozosatache na ye yo okomisi camarade na yo yo ke kolengola mpona ntina moko boye tamusu na intere moko boye ndenge moko makambo ezoleka na bamboka na biso bato bazomona mpekake mutu oyo to président to ministre to député to nani likambo moko mabe olobi oyebisa ye mpenzaki non eza mabe ta likambo esali boye eza mabe mais bato bazokokomisa ye camarade na sasi na lokuta na baintere na bango yebakaki makambo oyo ozosala nzambe azomona yo mpe okwei na motambo ya motu wana bilakeli ya mabe ya motu wana ekozwa yo prophète
et que vous soyez pasteur, et que vous soyez évangéliste, pour vous évangéliser ma baie, vous prophétiser ma baie, ainsi dit l'Éternel, n'est méchant le bas qui bosembo, yozo landa pona, ma prophétie, il y a un sentiment, ma prophétie, oh, bah, yo, ba mona yo, ololo ba makambo, juste, pour battre banga, batambo na boyenge bene, mais yo, n'importe quoi, pour na nikat na yo, okokoma camarade ya mokonzi moko boye, okokoma camarade ya député, okokoma camarade ya ministre, okokoma camarade ya musicien, oloyebise mabe na ye po ta bongo na olakisa nzela, mais yo lingi kokota kaka embouteillage na ye. Embouteillage yo kutu okokota na vrai encombrement ya embouteillage. Ya wa mona bino. Apambola bino boyeba relationing. O yarango na ozolanda parce que nzamba pekisi yo relation te apekisi yo na bato te mais vanda na mateya oyo sala introspection vanda omitala lobi te lelo so nazosufrir makambo ebele na mona ezalaki mpona ami moko boye amela yo afuta yo mbongo na yo te na makambo boye opesa ye mbongo abandukela na yo moto aza kaka moto akima yo na mbongo abotola yo mwasi moto asaka moto mais azaki pire yo embouteillage abotola yo mobali mama mais azaki molingami na yo embouteillage azaki nde embouteillage na kati na vi na yo lelo kokwesana so na kati na motambo te amen tika te yawe amona yo apeso mayele apeso boyebi obima na kati na embouteillage yawe tala ba embouteillage libosa bana na yo batelemeli bango bazoluka bango na bato mosusu olakela bango mabe me balingi babebisa bana na yo nabeleli yo nzambe na nguya nabeleli yo nzambe na lola mokonzi na nguya yesu masiya yo moto omonaka tala bambouteillage na kati na vi ya bana na yo na kati na baeglise liboso basali na nzambe na bakonzi ya mboka na bapays na biso bambouteillage na embouteillage oyo baye na batoli malamu baye na makambo malamu me baye na embouteillage mpona kobloke mpona kobebisa bamisusu yawe yo moto omonaka yo moto olobaka kolo longola embouteillage wana tata ekarte yango na kombo na yo mpe na makila na yo tata tika te tata bana no bayebaka na molimo na mosuni balala na ponge bakufi te bakende kosalie te bakende kosangana te na bato oyo balakelamaki mabe me batambola na baoyo balala boyengebe pambola pate moko na moko pesa bango boyibebe pesa bango sagesse connaissance intelligence tata mabala ya mabe batachement mabe bamitié mabe barelation mabe na kombo na yo yesu masiya na bengani yango na kati na nzoto ya bana na yo na libota na yo molimo mosantu tika te bana no babatelama na kombo na yo baza na kimia batambola na kati na boyengebene batambola na kati na solo mpe na mayele mo molimo mosantu au nom puissant nalobi bongo amen bozalaki bongo na kati na chaîne na bino Aziza Pembele TV tika te kolo asunga bino abatela bino bosabone mpe bopartage mateya nzambe na lola kololo na bolingo amona bino bon dimanche na bino amen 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 shalom shalom